Bien-aimé, shalom, shalom. Lelo, toye lisusu, kokutana na bino lisusu to kabula liloba na Nzambe. Yangwana avant to banda to bondeli, Seigneur, to pamboli yo, to komisio poza Nzambe. Merci mon santo na Israël, nandila liloba na yo, to kopanza na tongwa lilo. Tika kombo na yo komisa mesanzo la makolo, pesa biso mato ya koyoka molimo, pesa la biso ngulu Nzambe to comprendre liloba no na kombo na Yesu. Amen. Wana bien-aimé, to elisu mokola lelo kokutana na bino lelo tozo solo na bino na thème na biso ya lelo ezali to tambola na vie ya sika. Alléluia. To mona bien-aimé bato basala nini soko ndimeli Nzambe, soko ndimeli Jésus Christ mo bikisi bato bazwaka baptême, ozwi baptême, ozwi na enseignement sili, ozwi baptême, OK, waki biso na mai to ni nzoto ya biso masumu ekei, tozwi suko nzoto ya bopeto. Alléluia. Yango likamto olobi nango lelo wana tozotanga na mokanda na biso ya Romains 6:1, totangi na kombo na Yesu. Que dirons-nous donc? Demeurerons-nous dans le péché afin que la grâce abonde? Loin de là, nous qui sommes morts au péché, comment vivrons-nous encore dans le péché? Alléluia. Alors biso mutu pona nini que dirons-nous? Tokoloba lisusu nini? Biso to umela kaka na kata masumu. To umela kaka na kata mabe. Pote toloba ke grâce ça nini grâce mata. Woto za na tango grâce. Non bien-aimé. Yo son dime Jésus Christ boko pe mo bikisi, hein? Okufa kina Jésus Christ. Oseku na Jésus Christ. Mais bien-aimé, ozo umela kaka na kata mabe. Ozo umela kaka na kata péché bien-aimé, hein? Mais to bima na kata péché. Oyebi ke yo sokola kozwaka bato baza pire, awa kozwa bato te baza déjà basali masubo bikese Yesu aye ndena kobongwa non era kobongwa nde yango. Biso mutu tokufaki na ye, biso mutu toseku na ye, mais biso kaka wana kaka tozosala kaka mabe bien-aimé. C'est rendre compte na sala na examen de conscience. Kaka ngai yo na kela kegisi, kaka ngai protocole, kaka ngai mosali, kaka ngai mama prophétesse, kaka ngai pasteur bishop, mais kaka ngai mutu nazo commettre kaka masumu hernios. Bien-aimé, obimi na kati église, obimi pe na vieil homme. Jusqu'à quand vieil homme wana kolongwa kati na yo, hein bien-aimé. To kufi na Yesu Masia, to seku na ye. Hein? Tango yo kufi vieil homme kufi obimi okomi moto asika, mais lelo nga na yo vieux homme azakaka azana kati na yo ata tolobi lelo tozwi mo Kristo tozwi na moto azana asala mabe. C'est la même chose. Uso yebisanga Yesu soka ye akozwa banani, tozala na susite nyonso ya mokili ata to embrasser yango ekotikala, mais jour Jésus akoya akokutela akozwa basi ya mabala wana fu bazala propre na kata ndaka libala yo moko tala kaka soki mwasi aosa kinduma na ndaka libala mwasi azana comportement mabe mobala oboya yiti ndenge moko biso na Jésus vieil homme azakaka motema mabe vieil homme, jalousie vieil homme, mais singa vieil homme bien-aimé kaka biso tozo wumela kaka na kata masumu, kaka biso wana tozo salela Nzambe, kaka biso wana tobotami ya sika, mais biso wana kaka toza kaka ko plonger na kata mabe. Bien-aimé, erango ya ko se repentir. Jésus Christ alingi ko ya bien-aimé kokuta bato baza pire, akokuta bato baza te salité. Soki na peso exemple muto ayina bilamba na salité, il faut na longole bilamba salité na la te bilamba propre, mais yo mutozana yo yena bilamba salité na kamati isusu na propre na bakisi likolo na ko bakisa te, mais il faut lamba salité longozana ti biso to ndime Jésus Christ mokoto mo bikisi Jésus Christ a sokoli biso to komi bien, mais kaka biso to ozonga lisu na poto lisusu to ke lisu ko bebisa. Bien-aimé, Nzambe asala biso grâce po etala moki azonga yango na bien-aimé tozotanga lisu na mokanda na biso ya Romains 6, tozwi 6, Romains 6, totangi na kombo na Yesu. Sachant que votre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit,
pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Car c'est lui qui est mort et libre du péché. Alléluia. Bien-aimé. Biso mtuto kufa ki na Yesu Masiya. Na yamba Yesu Masiya mokozi pe mobix na kata bomo inanga. Na kufi na ye, na sekwi na ye, vieil homme akei. Mais tsoki totei lelo ba vieil homme bazaka na kati na biso. Vieil homme akanda zali, vieil homme akindumba zali, vieil homme ya jalousie azali, vieil homme ya muyibi azali, vieil homme makamba mabeka kazaka tina biso. Mais bien aimé, litoko loba lisusu nini? Toko loba lisusu nini? To banda kaka ko demere na kata masumu nyonso. Bien aimé, vieil homme wana lelo azala kakati. Moi ça libala vieil homme azaka okenosala kindumbo zana kata ndako libala. Mobala libalo bala kaka basi vieil homme azaka kati na yo. Mais yebisanga vieil homme akolonga mukolo nini? Bien-aimé, to sala na biso te en vain. Tozo kende église kaka potika to kende. Mais ba vieil homme bazaka kaka na kati na biso. Na bimi na kati église vieil homme azaka kati nanga. Vieil homme oya lingi kotika yo te. Mais zwa décision ti. Ekatika bomo ina yo. Po yo so kufa ki na Yesu Masiya. Osekwa ki na ye bien-aimé. Vieil homme asi akendaki. Mais lelo yo vieil homme wana ya sorcellerie azaka kati na yo. Vieil homme wana ya makambo mabe azaka kati no. Ya jalousie. Motema mabe. O ekese na moninga soka zui. Esa vieil homme oya vandi kati na yo. Mais to tambola na vie nouveauté vie ya sika. Pourtant tozoka baptême to kufi na Yesu sekwi na ye. To kubi na vie ya sika, vie ya nouveauté ya sika. Mais biso lelo to yebi Yesu Masiya po mokozi po mobiksi mais tozo tambola kaka na vie na biso akala. Vie homme azaka kati na biso. Yango na bien aimé, zwa décision lelo. Yako yebisa vieil homme atika vie na yo na kombo na Yesu. Vieil homme akindumba le tikanga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Vieil homme ya jalousie tikanga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Vieil homme nyonso oya yela kangai na motema mabe pote moninga soka zui ngana kumiko yoke kese na motema azali vieil homme atika yo na kombo na Yesu Christ. Vieil homme oya kanga yo alingaka te yo changer. Nzamba za capable ya kobimisa ezwaka décision. Yebisa vieil homme o yo lingaka te ngana changer na menaka diamba kaka nga. Nasaka makama mabeka nga mwasa libala ki ndumba nga yoyo. Yebisa vieil homme longwa na vie na nga au nom de Jésus. Vieil homme tika vie na nga au nom puissant de Jésus. Tango zo kamate ya obanda ko telema yebisa vieil homme na boyo. Vieil homme ya mkomela masanga. Vieil homme ya kindumba ale liberenga au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazano soute contrat na boyo. Vieil homme nyonso ya jalousie na bengani yo au nom de Jésus. Vieil homme nyonso, vieil homme nyonso. Wa teleme na kangai ete na koma bitambola tambola na luka kabiluka luka ya mabe na boyo na vinanga na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, Nzamba naza capable ya koyoka yo pe ya ko délivrer yo po vieil homme sa nini akende. Yango na bien-aimé na eko pambola moto nyonso papa na lola mo santo na Israël mo yenge beni malamu Seigneur. Yo lo basu mutazui décision yo yo ko sala. Nzamba lola pesa mutu nyosa ko kandi lo ba o décision. Abimisa vieil homme na kati na ye. Vieil homme nyonso ya mokili alinki alata mokili za vieil homme abima na kati ya vine mo santo na Israël. Kangola moto nyosa ko katikati na liloba ensemble. Ba vieil homme ba kweya na kati na ye na kombo na Yesu. Moyenge beni mosungi na kokamu. Pambola bango Seigneur. Pesa bango motema ya bolingo, pesa bango motema ya ko se repentir, ba bima na kati ya péché, ba lobate ke toza na kati ya grâce nzamba akosanya ko limbisa kaka fona ke na sali mabe na limbisi nzambe yoka biso mawa. Pe pesa biso motema ya ko changer. Mo santo na Israël, tiko za nzamba bilemu, oza nzamba bikao na kata bomo na biso. Yango na tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé na pamboli nzambe, wa pesa biso tango o poto loba diloba o. Tika nzambe nanga apambola bino. Merci beaucoup.